question. Question nyoso. If you're called a child of God, Soki obengami mwana nzambe. if you receive Jesus Christ in your life, Soki oyambi Jésus Christ na bomo inayo. it is a must Eza esengeli. that you must be having a spirit of God inside you. Esengeli ozala na molimo na nzambe na kati. When I speak of the spirit of God, Soki nalobi molimo na I'm nzambe. speaking about the Holy Spirit. Nazolobela Saint Esprit. Without the Holy Spirit, Kozanga Saint Esprit. we do a lot of mistakes as children of Tosala God. kaberele berele kola bana nzambe. Without the Holy Spirit, Toyebi molimo na nzambe. we cannot resist sin. Tokoki koboya masumu te. Without the Holy Spirit, Kozanga molimo na nzambe. we cannot overcome our challenges. Tokoki kolonga ba mabaku te. Among the works of the Holy Spirit, Na kati moko na misala ya Saint the Esprit. Bible tells us that He is a helper. Bible lobi biso ke aza mosungi. In what sense? In what sense? Na sasi nini? He helps us to overcome every challenge. Asunga kabiso poto longa kama mabaku nyoso. Among the challenges that He helps us to overcome, Moko na mabaku oya pesa kabiso to longa. sin is amongst them. Maladi eza moko nango. Sin. Masumu eza moko nango. When I talk about sin, Soki na loberi masumu. so many people go cold. Batu mususu bakenda So kamusika. many people go cold. Batu mususu bakoma kamalili. Many of us come to church Ebele awa toyaka na église. simply because we watched Prophet Baraka Mugisha on TV. Toyaka kaka lokola po tina ezapo tolandaki Prophet Baraka na television. Some of them call Prophet Baraka Mugisha a miracle worker. Ba mususu batubenga ka Prophet Baraka musali ya My miracle. sister, my brother, Ndeko nanga mwasi mubali. Prophet Baraka Mugisha is not a miracle worker. Prophet Baraka aza musali ya miracle te. He is just a servant of God. Aza kaka musali ya He nzambe. is an instrument of God Aza instrument oyo nzambe which azo. God uses to heal His people. Oyo nzambe azo utilize po abikisa bana na ye. Without the Spirit of God, Kozanga molimo na nzambe. Prophet Baraka Mugisha cannot do anything. Prophet Baraka mukisha kosa lelo kote. Without the Spirit of God, Kozanga molimo na I nzambe. cannot say anything to you, neither can I help you. Na koki kolobera yote loko moko te pe na kosunga If yote. the church lacks the Spirit of God, Soki église ezangi molimo na nzambe. it is just a society. Ezaka kalisanga ya batu. It is not a house of God. Ezanda kwa nzambe te. You may have come here Okoza lokoti ya. Okoza lokoti ya wa. with a challenge, Na mukakatano moko. but I want to tell you one thing. Men na lina ibisa loko The moko. Spirit of God that dwells in this place Molimo na nzambe ya memaki yo abia sala kanesika oyo. is more than that challenge you have. Aleki mukakatano oyo The zotambola na. Spirit of God that operates in this place Molimo na nzambe ya travaka kanesika wa. through Prophet Baraka Mugisha, Travaka na Prophet Baraka He mukisha. is going to give you the need of your heart. Azoke kopesa yo posa ya motema na yo. Misusu enazo ya bongo antuka bazomona ngo totika luyenge awa tosailaka molimu ya nzambe, molimo mosantu mosungi musari ya miracle musara kama makambo ya minene yende toyutilizaka soki azange sika oyo okoya awa ata santa changement ezalaka te na vina yo. Soki ozangi molimo ya nzambe wana na vina yo lokola mukristo oza tono vide. What am I trying to say? Nini na umeka kubimisa I awa. didn't come here to discourage Na you, yaki hapo na décourager yote. but I came to give you the Holy Na Spirit. yaki pona pesa yo Saint Esprit. Baboy. Pastor Fidel, people are just used to just laying hands on them. Mikolo ya lelo batu ba mesani na kochaka bango maboko. They don't want to know what those hands are and what the other hands are carrying. Bazana posa ya koyeba te maboko wana ememi nini ezana nini. All they want is just a miracle tiko. Oyo kaka bazana ngono posa eza miracle tikota. That's why whenever they get a tikota, Yango tina tango nyuso tango bazwa kap tikota. or when they see a tikota happen in Obi church, tango bamoni tikota kezo sale man those église. very eyes that witnessed it, Kaka ba église kaka ka miss oyo moko. they are the ones that go spreading bad news about the church. Bango nde bakenda ka kopanza sang mabe esika kuna bazika bazalaka. Magicien ndoki puisque bayebi te ndenge nini esalemaka nini ebikisaka bato nini elongolaka molimo mabe nini bayoyeba te. Et puis balingi baenseignement wana te balingi yamba oko voyager okosimba mbongo okobala nayambi yango il faut yebo ozoyamba nini mpe koya
ndenge nini betela mama maboko. Talk about Soki na lobeli the foundation of miracles. fondation ya miracle. I am not here to bore you. Naza awa pona sanyu pona anjuwe bino. I am here Naza awa to make you understand pona sala yo o comprendre. why you must get healed, Pona nini yo sengeri yo bika. why you must overcome, Pona nini sengeri yo longa. and how Sengeri yo longa. and how you can Na overcome. ndenge nini pe So that when you overcome, esale make soki olongi you may give a testimony that it was through the servant of God with the Spirit of God. okopesa matatolike ezalaki na nzela ya musali ya nzambe oyo azalaki ya kotondisama na molimo mosatu nde apesinga lobiko. Why am I doing this? Pona nini nazosala boye? I want you to grow. Nalingi yo okola. So many people of us are grown-ups physically, Batu ebele na kanda bisa toza mikolo na nzoto. but spiritually Mena molimo we are babies toza bana mike. because we are used to the babyish gospel. Parce que tomesani na gospel sango malamu ya bana mike. Yayamba oyambi me ekoyande ngeni. Yangwana ero ozozonga na nzero osisi koyamba ozo riske ko pedre yango puisque ozo comprendre te ndenge nini esaleni. Amen amen. Amen amen. Beteranga maboko makasi. Encouragez maman. Okobika na nzera molimo mosantu loba amen. Amen. Okosimba mbango na nzera molimo mosantu. Mama okobara na 60 na nzera molimo mosantu. Okokiko voyager to yebi mutu te na poto na nzera molimo mosantu. Kansera bekaki na nzera molimo mosantu telema mama. Ebikaki te. D'accord, Pedro esse mambo. Nyonso tosalaka awa eza na nzela molimo mosantu. Mama azalaki na kanseri ya libere. Mokolo moko naloberaki awa balimitation nazoteya balimitation. Amen amen. Molimo ya nzamba kambinga ya divie ngai koza bato awa vandi awa bazana balimiti ya age bakufaka na age moko na famille na bango. Atelemi na katikati ya bato batelemaki awa. Amen amen. Nzok na yebaki te ke loba wana ezalaki mpo na ye. Azalaka na eloko babengi kanseri ya libere babwakelaki ye kanseri ya libere. Esuka wana te me akufa kaka même age bani bakufaka na age nini? 35 à 45 ans. Yoza na age nini? C'est là déjà 50. Tu n'as pas 55. Bakufa kaka. Siko yoza na age nini? Non, 61. 61. Siko yo telemaki na place ya bandeko soit na place na yo kaka. La place à bandeko, la place na ngai moko. Pozalaki na kanseri ya libere. Elle na sambelaki nini esalemaki? Miracle salamaki, pas ezate, loko mo ezate. Betela Yesu maboko. Na nzela molimo mosantu. Nzamba bikisaki mama okoki ko bikisa yo pe. Amen. Na nzela molimo mosantu za yo pe uloba amen tika. Amona mama tondi esengo, tike sengo na eumela libera. Yoko kufa te, na longoli deja liwa wana, ese zongi na mukolo nango. Yoko vivre komona bakoko na yo. Oko simba ba mbongo na ajo zana goko sepera. Mongona nyonso Bible lobike ba age nyonso na bambura diable bebi sakinzamba ko zongsela kubiso fois 7. Na sakori fois 7 di corona no de Jésus. Betera Yesu maboko makasi. Na nzela ya molimo mosantu. Read for me in the book of Romans. Tangira biso na mukanda wa Rome. Romans chapter 8 verses 11. Rome 8:11. Yo zana Bible te, nazana kanda na yo antuka. Romans chapter 8 verses 11. Sorry. It reads, Ezotanga boy. and if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, Pe molimo même molimo oyo esekwisaki Jésus ezana kati na Bible. he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies. Oyo asekwisaki Jésus Christ akopesa pe bomoi na banzoto na bino. Because of his spirit who lives in you. Parce que molimo na ye azofanda na kati na bino.
I repeat so that we can understand. nazobandela yango po tocomprendre And yango if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, mpe molimo oyo esekwisaki jésus kristi na nkunda aza na soki kati na bino. molimo oyo esekwisaki yesu na kati ya nkunda ezovanda na kati na bino soki amen amen eh? Koza difference naba oyo baza na yango te naba oyo baza na yango amen amen eh? Soki nazoloba yango nazolobela molimo na nzambe. Bible yebisi biso ke soki molimo na nzambe oyo esekwisaki yesu na kati ya bakufi eza na kati na yo. Amen amen eh? He will also give you life. akopesa bino mpe bomoi. Nasakoli bomoi na vi na yo no de Jésus Christ Nazareth. Nasakoli bomoi na ndaku na ina kombo na Yesu Christ Nazareth. Nasakoli bomoi na finance na ina kombo na Yesu Christ Nazareth. Nasakoli bomoi na bana. Nasakoli bomoi na eloko nyonso ekufi. Soki molimo ya nzamba aza na kati na bino akopesa bino bomoi na nzoto na bino bokozala bomoi na bambango bokozala na bomoi yoko sima ba $1000 yoko bango bokozala na bomoi yoko sima ba $1000 yoko sima ba $10,000 yoko vivre nesengo yoko ay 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 ay. Alors soki molimo ya nzambe ringoroba Yesu po asekwa ezalaki na makasi ya molimo ekomami awa. Soki molimo ya nzambe oyo asekwisaki Yesu na kati ya bakufi aza na kati na bino akopesa bino vi na banzoto na bino. Soki bazolobela vi na banzoto na bino tala situation na yo ayo bazolobela kaka nzoto te bazolobela pe na bambongo na makambo nyonso ekufi balali kaka. Nanzela molimo mosantu musinyosa za awe butu ya lelo okunosa zoyoka mungongo na ngai pasi na yesiri. Nanzela molimo mosantu oya sekwisaki Yesu ozosekwa butu ya lelo nalobi ozosekwa butu ya lelo ozosekwa butu ya lelo ozosekwa butu ya lelo oyo boya yakoluka yo ozosekwa butu ya lelo oyo kufa ezosekwa oyo boya ekondima yo soki ondimi. if the spirit soki molimo that raised Jesus oyo asekwisaki yesu is living in you, azofanda na kati na bino he will give you life. akopesa bino bomoi. Avanda kana kati na biso pamba te avanda kana kati na biso tokweya kaka te avanda kana kati na biso po antufe biso te avanda kana kati na biso po apesa biso bomoi. Beta maboko encourager maboko la musa pe vazo yazola bomoi na yo yamba bomoi na yo yamba bomoi na yo yamba bomoi na yo au nom de Jésus. molimo mosantu kozanga molimo santu mu Kristo ozero ko pamba oza pamba tono vide sa molimo mosantu mu Kristo mando kiba kolonga ka chaque jour ya solo wana mama me ataba ye baye kwataka to boite ba kwatakaka soki mutazana molimo mosantu tous les jours ba kwatake alongi bango batake alongi bango ay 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 bakoya me bakolonga yo te. Soki molimo mosantu akokaki kosekwisa Yesu yo pe akosekwisa yo na jambi kobanga te bambula combien au Pedre kobanga te bambula combien en tout cas umeni na situation nazolobela mutavandi awa tana situation oyo ebandaki na yo te ebandaki na bakoko na yo ebandaki na yo te ezana quartier na yo ezana kola epidemic na quartier na yo mena ye korobela yo ezere epidemic ezere bakoko na yo soki molimo ya nzamba zana kati na yo oyo nakopesa mutu ya lelo oyo nakopesa mutu ya lelo okolo beta maboko na mololo yangwana eza très important
bato bazwaka batemu samedi oyo toza na batemu nana si akomisi komo na mpona batemu olakisika loboko likolo tokokenda parti ya 10h pasteur fidèle yakabetela pasteur fidèle maboko makasi Molimo Mosantu akotaka esika batemu eza oza kunotika kozwa batemu te komisa komona ata ozwaki enseignement te mais apase sengelaki oyoka enseignement oyo misusu ozo comprendre te batemu différence entre la batemu ya catholique na protestant na oyo ya biso église de réveil ya Pentecôte. Amen amen. Amen amen. Amen amen. Samedi tokolongwa a 10h tokosangana biso awa nyoso 10h o nyoso bazana besoin. Toma loboko na yo tikala kozwa batemu te. Toma loboko na yo. Ozwana no libatisi te. Tombola maboko likolo. Telema na makolo na yo. Po misusu zo tombola kaka boy. Combien entre bino so yamba Yesu lokola mukonzi siko wana la kisa loboko pe mubikisi ya bomo inayo wana la kisa loboko sikoyo na entre bato bateremi kitisa combien otikala ko yamba Yesu te me ozana bezozwa batemu sikoyo ndo ko yamba Yesu linkolo bake pasteur asambelelio prière oyo basambela ka bato bayambi Yesu ke elo ko tika mukiri oyo okota na lola okota na rufero te otikala ko sambe batika osambela prière wana te tombola loboko wana likolo na sambela yo otika ko yamba Yesu te yo yekaka awa ponzamba sungana likambo zanango motikala ko yamba Yesu te tombola loboko na likolo ezalo fandi ezalo za kotelema ezalo vandi ezalo za kotelema Zamba pambola yo leka awa liboso papa leka awa liboso boyamba ina maboko ko ba encourager ko oye awa po nzambe asunga yo linga kanzambe oza pe na problème moko boy oza na besoin que prophète Baraka Mugisha elongo na mama Claire basunga yo na likambo za nango motikala ko yamba Yesu te lokola mubikisi ya vina yo ke basambe ya prière wana leka liboso na sambelela yo comme ça samedi tokende to dinsa yo na kati ya mai misusu bosibo yamba Yesu zamba pambora bino bovanda na se yes tomora maboko na koto ya papa oyo Bible lobi yango clairement ke soki mutu moko ayambi Yesu lokola mubikisi ya vina ye lole seperaka amen eh? Ba ange basara kafeti na ndenge papa oya yambi Yesu ba ange likolo bazo sepela basali feti tokoki kopesa batiko tak 100% mais soki bato bazo yamba Yesu te to sali rien liboso ya Nzambe Nzamba azana bezo ya molimu azana bezo ya ba miracle te obeti maboko te puisque ma miracle za kitoko po edifia kabatu kondima emata mais nyoso wana mukoromoko tokotika ngo awa na mukili mutu nyoso ndengo za awa ozaroko umera na Abraham akenda naye amen amen toboyiri wa oyo ya va santa na boyango amen amen il faut vivre après santa olali boy pongina yo banda kwebere bakokwebere en tout cas olali oberite santa please okay kokutana na mukonzi ero kokoma likoro ba ange bayamba yo bayembera yo ba ange mulirite ba ange ya Nzambe milolo ebeta make yo ya ye osepeli na sepe osepeli wapi yangwana Yesu atuna kibango boko gagner nini soki bolie mukiri mubimba membo pedre milimu na bino libera na libera vi oyo tozo vivre ezapo na moma ekosira ta umeri
santa ezebere suka suka nango kosala nini ye okokufa te me okolala okei toloba kaka bongo amen amen me okei wapi esika ozokende eza ya libera na libera et puis eza na deux choses na kati ya moto lufero libera na libera na lola ebisengo ya libera na libera awa toza bapaya bakosa yo te biloko bozowerera nga pe nazara bie wi zara na yo bie me yeba koza na esika ozokende libera na libera pe eza na ba deux choses moto libera na libera bisengo libera na libera posa na ngai et puis musana na ngai zake narakisa yo nyoso awa sepera na yo na kobuna na bandoki ya vina yo batiki o seperi me pe likolo o sepera likolo kutundeza très important puisque awo kotika na yo oko umela libera te me esiko zokende eza libera na libera tomona maboko na epa ya frère banda kosambela ndenge mulima kokamba yo Nzambe na komona Yesu Kristo topesi merci pona mulimo moko toganye butu ya lero oyo soki toganya kiete toringa tozara tosari rie butu mubimba eglise mubimba na ba pasteur Nzambe topesi merci po mutoyo ayongani diable alobi akolanda banzela na yo batera mulimo mosantu papa loba a Yesu yo continue ozosambela loba a Yesu na yeri boso na yo limbisanga masumu na ngai nasali masumu ebele o na yebi pe na o na yebite a partir ya lero nakomi mwana na yo limbisa ngai makila na ye sokola ngai makila na ye komisanga musantu bosana mabe na ngai nyoso koma kombo na ngai na buku ya bomoi longola ngo na buku ya lufero na kotika mkiro oyo na aja mulai na bisengo na sikse na tiki yango awa na kayi kukuta na yo libera na libera na kota na lola bisengo ya libera na libera na kuta na liruferote bino ba anja mulili na wanga ni bino diable na misala na yo na wanga ni yo a partir ya sikoyo na komi mwana na Nzambe au nom de Jésus Christ Nazareth amen. Nzambe na pesio merci oyo azali susute na ngambo ya banguna ya mulili akomi mwana na yo merci merci mingi tobeteli Nzambe maboko makasi soki toberere ke aya kaka longola shero yo nazo sentir asa kitiawa asia kitia kozala distraite ozana besoin biloke berete Nzamba tininga butu ya na toni sana mulimo musantu soki mulimo musantu tondi sika batemo bachikaka soki mulimo musantu tondi sika bandoki bachikaka soki mulimo musantu tike tondi sika malade chikaka asia kite sikoyo yewana mulimo musantu tobere yo butu ya lero yewana osokiti yaliboso yewana yamibare yewana mulimo musantu kita tondi sabatu na yo longola milimo mabe papa yamisa tu yango wana yamina yango wana protokoli boso koto yamina yango wana Ndere bobo sekara bayandere bobo mulimo musantu kitarelo kitabuti ya lero otoni sabango bapare barangi ya sika otoni sabango Nzambe kita longola milimo abe na kati ya bomo ina bango longola ba blocage na kati ya bolimo na vina bango kita papa yewana ne bandali mulimo ya Nzambe abana kotamba likora mai na libere mulimo ya Nzambe likora mai yoyo esika mai yoyo iko touché mulimo nyose za Nzambe te epakata ebima fai protocol fai mulimo musantu tondisa mulimo musantu tondisa Debobo, sekara bobo, sikara bayande.
Protocol simba bato basimbami. Simba bato basimbami. Morimo na Nzambe. Morimo na Nzambe. Boss mema batu di bosso ken. Come on. Morimo na Nzambe. Kita papa. Kita papa. Kita papa. Kita papa. Kita. Na toni sena morimo mo santa partia rero. Na toni sena morimo mo santo. Na toni sena morimo mo santo. Yo wana. Bobo se koroba yandere bobo. Ye koroba yandere bobo se koroba baba. Rama sendere bobo se koroba. Morimo mo santo. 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 Koroba se koroba sendere bobo. Ye koroba se koroba yandere bobo. Rama sendere bobo se koroba. Ye koroba yandere bobo. Morimo mo santo. Na pesio morimo mo santo. Akata bashende na espèce morimo mo santo. Morimo mo santo. Morimo mo santo. Maître à guérison. Morimo mo santo. Maître à mayere. Morimo mo santo. Maître à délivrance. Morimo mo santo. Maître. Indere bobo se koroba yandere bobo. Yaraba se koroba yandere bobo. Yere bobo se koroba. Ye koroba yandere bobo. Rokoroba yandere bobo. Ye koroba yandere bobo. Robo se koroba yandere bobo. Morimo mo santo. Morimo mo santo. Tondi saye. Tondi saye. Tondi sabango. Tondi sabango. Tondi sabango. Tondi sabango. Morimo mo santo. Tondi sabango. Tondi sabango. Tondi sabango papa. Tondi sabango papa. Ne banderi mulimu yanza baba na kotamba likora mai. Na pesio morimo mo santo. Na pesio morimo mo santo. Alongisa yo. Na pesio morimo mo santo. Alongisa yo. Alongisa yo. Au nom de Jésus-Christ, à Nazareth, morimo mo santo. Atondisa yo. Atondisa yo. Atondisa yo. Atondisa yo. Atondisa yo. Morimo mo santo. Morimo mo santo. Mo santo. Mo santo. Maître à guérison. Maître à délivrance. Toni sabatoyo. Toni sabatoyo. Toni sabatoyo. Toni sabatoyo. Na kombo na Yesu Kristo. Ne bande robada kotambala likora mai. Toni sabango papa. Toni sabango papa. Derive bango na mikono ya batu ya mabe. Derive bango na minimo ya mabe. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Toni saye. Na kombo na Yesu. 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 Atondi sayo. Atondi sayo. Atondi sayo. Atondi sayo. Morimo mo santo. Tondi sabango. Tondi sabango. Tondi sabango. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Tondi sabango. Tika kotara ngaka katombora maboko na yo. Mutazo sara musara za Nzambe zangaite. Nzambe tondi sa mama oyo. Tondi sa ye. Longora ba pasi nyoso. Longora ba pasi nyoso. Aleluya kokoka. Longora ba pasi nyoso. Anyokwa mi akokoka. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Soki morimo mo santa kitire mutu. Pasi nyoso erongwaka. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Nalongori pasi nyoso. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Nalongori pasi nyoso papa. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Nalongori pasi nyoso. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Longwa! Ndere bobo se karaba yandere bobo. Ye kerebo yandere bobo se karaba yandere bobo. Ya karaba yandere bobo. Tampero oyo. Eza morimo mo santo eza ya bukindo kite. So! Ndere bobo karaba yandere bobo. Tondi se sikana yo. Batampero oyo morimo mo santo. Tondi sa yango. Tondi sa papa oyo. Asara msara na yo. Morimo mo santo. Tondi sa yana kombo na Yesu Kristo Nazareth. Morimo mo santo. Tondi sa bango. Ede bobo sikara baba. Ye kerebo yandere bobo. Longora blocage. Longora blocage. Longora blocage. Esprit yosa blocage. E longwana kombo na Yesu Kristo. Nanzira morimo mo santo. Nanzira morimo mo santo. Morimo mo santo yaka tondi se sikana yo. Yaka tondi sa batu na yo. Batoyo bazaba batampre a demote. Bazaba tampre a morimo na yo papa. Tondi sa bango. Tondi sa bango. Tondi sa bango. Tondi sa bango. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Tondi sa bango. Angora miri mnyoso amabe. Nzambe tondi sa bango. Balangwa yo. Balangwa yo. Balangwa yo. Robina mkanda na yo. Ketorangwa kama sangate. Metorangwa morimo mo santo. Langu isa mama oyo. Langu isa ye. Langu isa ye. Langu isa ye. Balangwa yo papa. Balangwa yo papa.
Barangwa yo papa. Barangwa yo papa. Barangwa yo papa. Barangwa yo papa. Barangwa yo. Esikoza. Kindoke kotere mate riwe kotere mate. Na kombo na Yesu Kristo. Na longore riwa. Na kombo na Yesu Kristo. Na longore sheg. Na kombo na Yesu Kristo. Na longore pass. Na kombo na Yesu Kristo. Pass erongwa. Fire. Yes, prima be. Fire. Distraction. Fire. Derebobo. Sikarabaya nderebobo. Yekerebo yanderebobo. Robo senderebobo sikarababa. Morimu na sambe. Tondi sabango. Kozera presete ke orongwa riboso muri mwanzamba zo tondisa yo. Fire! Akitaka na moto. Yenderebo se korobo yanderebo. Raba se korobo yanderebo. Atondisa yo mama. Atondisa yo. Atondisa yo. Atondisa yo. Atondisa yo. Atondisa yo. Atondisa yo. Molimo na sambe. Tondisa bango. Tondisa bango. Tondisa bango. Nyose ya buzambete erongwa ebima na kombo na Yesu Kristo ebima na kombo na Yesu Kristo ebima na kombo na Yesu Kristo delebobo se koroba yandelebobo yendelebobo si karaba morimo mo santu tondisaye languisaye alangwa yo yendelebobo se karaba yandelebobo Yekerebo yandere bobo se korobo yande. Yekerebo bobo se korobo baba. Tondi saye pe. Tondi saye blocage longwa. Tondi saye rebo se korobo yandere bobo. Rokorobo yandere bobo. Yekerebo yandere bobo. Rokorobo bobo se korobo yandere bobo. Tondi sabango. Tondi sabango. Tondi sabango. Tondi sabango. Tondi sabango. Moribo mo santu. Tondi sa. Zwa esika na yo. Longola ba demo. Zwa esika na yo. Longola shake. Zwa esika na yo. Longola blocage. Zwa esika na yo. Zwa esika na. Tondi sa ye. Yendere bobo se korobo yande. Yekerebo yandere bobo sende. Robo se korobo yandere bobo. Rokorobo yandere bobo se karababa. Rokorobo bobo se karababa. Yekerebo yandere bobo. Robo se karababa. Tondi sa ye. Alangwa yo. Tondi sa ye. Morimo santu. Bazana besoin na yo. Esikoza blocage longwaka. Esikoza birakrema ebukanaka. Esikoza kindoke longwaka. Fire! Yendere bobo se korobo yandere bobo. Yekerebo yandere bobo se korobo yande. Rama sendere bobo si korobo yandere bobo. Yokorobo se karababa si karababa. Tondi saye longora pass. Longora blocage. Longora chômage. Na kombo na Yesu Kristo. Tondi saye papa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yekerebo yandere bobo se korobo yandere bobo. Rom sendere bobo si karaba yande. Yekerebo bobo se korobo yandere bobo. Rama mama. Raba se korobo yandere bobo. Yekerebo yandere bobo se korobo yandere bobo. Robo se korobo yandere bobo. Yekerebo yandere bobo se karababa. Yekerebo bobo se korobo yandere bobo. Tondi samana oyo na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Longora kindoki. Longora malade. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yendere bobo si korobo yande. Yekerebo yandere bobo. Rokorobo bobo sendere bobo. Yerebo sendere bobo. Rokorobo si karababa. Rama sendere bobo. Yekerebo sendere bobo. Yekerebo yandere bobo. Yekerebo bobo tenem sabebe oyo. Raba sendere bobo si karabande. Rama mama sendere bobo si karababa. Yekerebo bobo si karababa. Nalongori malari. Nalongori kindoki. Fire! Yendere bobo si karabande. Rama sendere bobo si karaba. Yekerebo yandere bobo. Yokorobo yandere bobo se karabande. Morimo mo santu. Bango papa. Tony sa bango papa. Batonda. Yakana bango. Batonda. Dele bobo se karaba ndere bobo. Yekerebo si koroba yandere bobo. Robo sendere bobo si karaba. Rama si karaba yandere bobo. Na tondisiona mulimo mo santu. Atonsia mulimo mo santu. Oya kokokisa yo. Esika baninga bakokakite. Akokisa yo. Okoka.
okoka mama okoka mama mulimo musantu akokisa yo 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 akokisa yo akokisa yo mulimo musantu akokisa yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth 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 endere bosi karabandere bobo yakaraba basekoro bayandere bobo yamba mulimo musantu Bible lobike boyebike tampero mulimo musantu ezanzoto na bino tampera mulimo musantu ezanzoto na bino zoto nyoso eza uchipena bademo ebima mulimo musantu akota na kombo na Yesu Kristo Nazareth akota na kombo na Yesu Kristo Nazareth akota na kombo na Yesu Kristo Nazareth mulimo musantu akota na kombo na Yesu Kristo Nazareth mulimo musantu akota na pesio mulimo musantu double na 40 jours oyo atondisa yo akota resistance nyosi ya bundoki bimara kati na ye resistance nyoso ya bundoki bimara kati na ye yo nano so résister anasengi bagalisa na kasi yo nano so résister Tu ne le touches pas. nana so résister Lâche-moi. nana so résister Qui es-tu là? Hein? Oh, si tu me demandes. hein Qu'est-ce tu veux quoi? hein Tu veux quoi, toi, là? Tu veux quoi? interpréter Tu veux quoi? Tu veux nazama mana spirituel quoi? Tu veux quoi? nazama mana spirituel pesa mai Non, je te connais pas, moi. Je te connais pas. Je ne peux pas. okoyeba ngai butu ya lelo yo nano ozotelemela ye ozotelemela ministère na ye ozotelemela misala na ye Tati, arrête ça. N'importe quoi. Lui-là ne peut pas servir le Seigneur. hein Je te dis bien. Lui-là ne peut pas servir le Seigneur. akosalela nzambe akosalela nzambe akosalela Jésus Christ Porte les yo nani que tu es en train de yo nani Je sais bien que tu l'as habillé, mais ça va pas aller. Ça va pas aller, non. Ça va pas aller sur assis. Peu importe les ozanani nakombo na Yesu Kristo natumbio natumia na mulimo musantu natumbio Ça, là, ozanani n'importe quoi. ozanani Tu veux me connaître? Je suis son grand-père. ozanani Je suis son grand-père, je te dis. ozanani Je suis son grand-père, je te dis. olingi nini Je vais détruire sa vie. hein Je vais détruire sa vie. Non. olingo bebisa vi na ye Oui, c'est ce que je vais. osala nini pozwa ye Toi, tu veux tout connaître, toi. Pourquoi? nakoyeba nyonso Non, puisque sa je mwana veux pas na ngai connaître rien du tout. natumbio Fais ça. osala nini osala nini bwakafa 3 fois koto osala nini pozwa ye osala nini pozwa ye Attends, je vais te dire alors. Hein? Attends, je vais te dire. no nakozela te fongola mnoko bana oyebisa ngai osala nini pozwa ye nakoma na Yesu Kristo Ce qui a été fait, il a fait depuis sa naissance. Tu sais pas ça? Je vis. okangi nini ya ye Il ne peut pas voyager. Lui là, il ne peut pas se marier légalement. Je te rassure. ni mususu nini Ah, il est bloqué. hein Il est bloqué. akangama okanga ye wapi Ah, ce village. village Ce ya wapi village wapi là où est né son père à Lomé, là. Wapi? Dans la province de Sanko. Je dis, mais non, toi là. Wapi? Arrête de me déranger, toi là. yo vandaka wapi Je suis déjà mort. hein okufa Depuis 2012. yo mulimu ya bakufi Décédé. napesi yo mutindo na kombo na Yesu Kristo Nazareti zonga na kunda na yo libere mbongo na ye libere voyage libere libara fais telemisa bebe oyo
Baka fa 3 fois koto. Ezani. Ezani. O santini. Ah? O santini. Afongoli muno kuna banda ko ba demo amuke. Yo demo amuke. Banda ko bana ko bana Yesu Kristo. Banda ko bana ko bana Yesu Kristo. Osanani baka fa 3 fois koto yo. Ozo baka na distraction demo tina bana muke ko kiko lukana ba faiblesse na yo. Osanani. Ah? Ozero kote. Oringini na zote ya mwana huyu. Obera. Obera nini? Maradi ya ndeke. Na longoni maradi ya ndeke na kombona Yesu Kristo. Ebima na kombona Yesu Kristo. Kende libera. Na toni tena mulimo mo santu. Esika maradi ya ndeke zana tia mulimo mo santu. Esika molimo mo santu akovanda demama kote akokiko vanda esika wana bamelanja kayete kozera distraite butia molimo mo santu soki molimo mo santu akote esika nyosho bakotse na kati ya bomo inayo ife bima ondime bini onimite andika kalibera Yonani Fongala mloko bana kulo. Yonani. Natumbio. Jamais. Natumbio lisusu. Akosale na Nzambe te. Ba disciple. Akosale na Nzambe te. Jamais. Amen. Jamais. Soko yebi ke oza disciple oza sika oyo. Jamais. Zara prida. Amen. Jamais. Lobiko na yeza musala Nzambe sengelo sala. Amen. Boni weko clair. Ah? Pona nini yo onigo big sama moi so quoi. Po azamwana na ngai. Jamais. Azamwana na ngai. Azana destiny kitoko na zara kosale na Nzambe apopo baraka mugisha. Jamais. Kosa to boma ye. Bom. To boma ye. Yona no ningo bom. Aksana bango ya kikweta. Ah. To kanga ya. Boza combien? Toze bele. Boza combien? Et pesa nga nombre. Na loba te. Ah, fongola moko. Atombio. Boza combien? Na loba te. Na tumbia esoso. Boza combien? Na loba te. Na bakisi. Boza combien? Natumbio. Libere serine na yo. Fai. Baba loboko na yo. Baba mutinyoso. Obako mutinyoso. Azotelemera ngai. Nanzira mulimo musantu. Alongwa. Beta maboko banda ko déclarer. Sambera papa. Beta maboko zo sambela. Nazo yoka yoke banda ko beta maboko.
ozo déclarer ozo ebisa nzambe na buto lelo moto nyonso oyo azotelemela ngai na nzela molimo mosantu ndenge nazosambela ndenge nazodeklare apanda kokweya ezala géant famille ezala bakoko na ngai ezala banoko na ngai nayeba bango te na buto lelo ndenge nazobeta maboko ndenge nazosambela bango wana bazokweya libere moto beta maboko banda kokweyisa bango banda kopanza bango banda kotetwire oyo etelemela yo